La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. La famille heure moko nga nakamwaka nalobaka toujours ba fan toza ko se compliquer pour rien. Linda Linda Cote nano aleka na TV te aya ofinga aya osala rando moko boye en tout cas nanu tomona Linda na ba rando wana te. Nalobaka toujours na bato oyo balandaka nga soki oza Habacuc okumisaka Sila Bisalu zala focus na makambo oyo Sila Bisalu asalaka. Soki oza famille libota okumisaka mama Bellevue Kandy zala focus na makambo oyo mama Bellevue Kandy aosala bo excuse nga mongongo eza mwa bien te. Lelo nani Linda abimi na TV abimi na, na tiktok na ye naotiela bino video aye ko, ko expliquer ndenge mama na biso Milo abengaki ye ayebisi ye ke no relève eza assuré par rapport ya mosala oyo Linda aosala lelo na kamwe naseki façon bato baokommente bofinga esekisi nga Linda ndenge alongwa na SB soki bino ba fan boyebi te na explique bino meme Sila Bisalu a regretaka a regretaka kokende Annee ya sika, masolo ya sika, agrandissement de troisième jambe, kimobali esalaka te pe eza mukie, mama azosepela te na mbetu na gave ke elamuki, feti ezongi ba mama e mpo na ba problème ya mabota, myome, fibrome, trompe, kyste, règle abondante, menopause, ata okomi na 65 ans mama okobota mwana, yoka bien, depression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobaka te, mobulu makasi to mpe alalaka te, tozali na solution na Gavcare mpo na loposo totikali nsima te. Vergeture babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya pamba, oteli lokola lilala, teint uniforme. Tozali na gamme complète ya kopakola, ya injection, ya comprime, ya suppositoire. Esengo ezali mama, olingi ovimbisa tolo mpe nsima sans opération, benga biso na lombango. Papa, mama, yo oyo otungisama mingi na maladie ya hémorroïde interne to mpe externe, yoka na 2 jours ya pamba omoni changement ya solo solo. Ebongo mpo na bokono ya diabète, AVC, tension to mpe obésité, Gavcare kolo solution. Perte de poids naturellement, okokota salle de sport te o na kisi ya comprime mpe injection na Gavcare ozongi mobimba. Baproduit na biso ezali 100% naturel, esalemi na baplan na baindustrie ya Allemagne mpe Angleterre. Na Gavcare okosepela. Nde ya Linda meme Sila Bisalu esika aza soki abimisa ngo te meme ye moko na kati na ye toyeba ke aregretaka penza absence ya Linda na SB. Bozala nabongisa plante po ezo deranger nga. Meme ye moko penza esika azali aregretaka pona absence ya Linda. Maintenant ba ndeko boya na reseaux sociaux boye directement kofinga Linda po asali video alobi ke alamukaki na tongo a recevoir appel ya mama Milo, mama Milo abengi ye po a felicite ye par rapport ya musala oyo Linda aosala mingi mingi par rapport ya theatre oyo ezoleka chez Bellevue TV. Theatre moko eleka epa Bellevue, Linda a sacrifier mobali na ye, Linda akomi na point a sacrifier na mwana na ye. Theatre wana meme nga soki nazalaki na numero ya Linda Cote. Nalinga nabenga Linda pour que na felicite ye. Ao jouer na motema na ye mobimba. Maintenant soki moto abimi aye koyebisa biso en tout cas nabetela bino lisolo mama Milo abengi nga star ya mboka star ya monene abengi nga alobi na nga boye alobi na nga boye boya ofingi na ba commentaire mpo nini? Ntango boyaka kofingaka ntango boyaka kofingaka nani Linda ntango boyaka kofingaka Lili elakisaka ke bozalaka na posa Linda. Bomoni meilleure façon ya kobeta moto oyo oyo azalaki epa na bino moto oyo soit disant ke bosololaka lisu te moto oyo makambo elekaka lisu bien te meilleure façon ya kobeta kara eza ata asali makambo na ye bolanda te bokipe te oyo baloba mpena tokoloba rien bokota makambo na ye mpo na nini? Nga nalobaka moto oyo boyokanaka na bino te ata bomoni atie soki ata bomoni asali soki video soki azolobela so nini okota te ozwa mpena kara batia bere boke na bavideo ya Linda ebele boke finga ye ebele boke loba na ye tala nini oyo oza na yango relève nini oyo okozwa meme masila esika azali ayebi ke Lili a na talent ayebi ke Lili a na talent tosalaka ba semblant te yango bomoni tomonaka bato nyonso mabe mpo ani biso nde na kati na biso toza na motema mabe tosalaka ba semblant mpo ani mpo ani kosala semblant na likambo oyo tokosala semblant te. Linda alongwa na SB na volonte na ye te. Azalaka na posa olongwa te. Alalaka kaka te kalali alamuki directement alongwe. Linda ala na posa olongwa te. Soki ezalaki ko dépendre kaka na ye moko Linda alinga alongwa te. Mais peut-être ti lelo Linda na SB. Naloba yango Linda ala mwana mabe te soki Linda azalaki mwana mabe mais abimisa pe ba secret ebele ya SB amemi yango pe na ba voisin mais ale mwana mabe te komona Linda omona ke no mwana oyo aza mwana oyo abimeli na ba parents kotala ka Linda omona ke mwana oyo aza bien eduque na kotala kaka Linda ya pamba. Linda avanda wana Sila aa na ba verite ebele aa pe na ba secret ebele oyo ye ayebaka mais koya ya Linda na famille libota totikala koyoka te ke o Linda abimisi verite moko o Linda alobi likambo moko o Linda asali likambo moko totikala koyoka yango te. Totikala koyoka yango te. Atikala kobimisa eloko moko te. Atikala koloba likambo moko te. Po aa na maturite, aa na sagesse. Siko bozalaka te so bomoni Linda poste eloko moko boye, boye directement bobandi kofinga. Bomoni Linda poste eloko moko boye, boye directement boboti yango lokwa poso, bozwi yango lokwa oyo matière. Non. So moto alobi mama Milo asepeli na nga, nde etindi bino boya kofinga? Bozela natiela bino video yango eh. Nga alingaka na oloba na nga avec ba preuve na nga, nalingaka na nga bongo natiela bino video wana elekeli nga tolingana ko lelo na olobaka ba fan nde baomemelaka ba comédien ba comédien séparation lelo bofinga Linda bobetelaka Linda maboko bolingaka ye ti bolingaka ye ti lelo boye kofinga ye lelo boye aloba biso ke Linda joua bien te boa lokuta boa lokuta meme Michou ye moko kuta esika aza ayebi ke Linda joua bien mais bino lelo boye aloba ke Linda joua bien te boa lokuta bozela na oluka video yango natia yango bozela nazoluka video yango natiela bino natiela bino video wana tolanda yango ensemble na bino non. Tozalaka motema mabe te. Tozalaka motema mabe te la famille. Boyoka hein? Mami babengi nga Mamilo la plus grande actrice de la RDC abengi nga na téléphone abi mwana boni nga bi bien mama abi oh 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 ojoue bien mwana na film ojoue kitoko makasi félicitation mwana oh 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 non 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 la relève est assurée soki biso mpenza fo tolala bapongi ya bien tokotika théâtre na maboko ya bato ya bien non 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 mwana okolisi mosala félicitation mwana kende ka boye mamilo merci mamilo abenga donc bagrand bakokotala nga je suis pas votre pote bandeko. Sikoyo boyebisa nga eloko nini ya mabe oyo Linda alobi, alobi eloko nini ya mabe? Eloko nini ya mabe? Elle a raison, ana raison. Linda ana nalakisa bino botala soki okoti na page na ye boke etanga ba commentaire eh? Oyo nyonso bomona ba commentaire na ba négativité eza na kati. Nga kamwa bino nde bozalaka ozwi na oka temps oke commenter na video ya mutu moko boye oyo eza ke te moto oyo mpenza eh, nakolobana na ye te, nakoyokana na ye te mpona barando ya bamama na biso, mpona barando ya, ya, ya batheatre na oyokana mozwi temps ya koke kokommente kaka kofinga. Azwa kitoko, la relève est assurée, c'est vrai, c'est vrai. Linda jouera bien et surtout na théâtre oyo. En tout cas je vous dis, na recommande bino avant boya ofinga, en tout cas ba ba, ba cook na recommande bino bokota no pa Bellevue ata pona une minute bokelanda no théâtre oyo. Totia kimia na maboki, mutu na mutu a libre osala oyo alingi na TikTok na ye. Toyekola kozala motema malamu, toyekola mpenza kozala motema mabe. Yango ya nini? Soki lelo Linda bafelisite ye epai ya Mamilo na obeta maboko, Linda joue kitoko. La famille, na recommande bino boke kolanda théâtre wana, bo comprendre que Linda elle a bien joué, a incarné mpenza rôle oyo bapesa ye. Bofinga ye na kimotema mabe mpo alobi ke Mamilo abi la relève est assurée. Oui, eza assuré, eza assuré. Bato na bato bakumisaka bato na bango, eza nde mona bino ba bakuku bokumisaka bana ba, ba Michou bazwaka bien. Michou eh, Michou kuta aleki Linda na kojoue eh, Naeli kuta aleki. So boswani bino na bino, bokomi baosala eloko te, bana wana baojoue te. Bato na bato bakumisaka bato ya ka na bango, bato na bato bakumisaka bato na bango selon ndenge makambo ezokendela. Soki lelo mama Milo abengi mwana na telefone, en tout cas osali pene eloko moko, ojoue kitoko. Nayebisaka bino bacomédien bazwa temps otala théâtre te. Bomoni batheatre oyo biso totalaka, bacomédien bazwa temps otala yango te, bazalaka heure mosusu bavandi. Soki omoni comédien azwi mpena temps ya otala théâtre, c'est normal amanifeste na oyo ye amoni moninga ne ndenge asali. Tozalaka motema mabe te. Eloko ezokitisa bacomédien na biso lelo eza biso moko bafani. Lelo biso moko bafani nde tokitisa bacomédien na biso. Nazwaka exemple ka ya famille libota na exemple ya Babacook. Touti omona video moko mama Bellevue asali, video moko mama Bellevue asali, naotiela bino video wana avant to continuer tokota mpenza na mozindo eloko oyo. Na expliquer bino eloko nini oyo pene ekozaka mabe na ba comédien. Eza biso mpenza ba ntango naloba biso bafani, biso bafani. Boyoka video oyo eh? Na video oyo la famille. Bozela nakota na TikTok nalakisa bino yango ba commentaire nde boye ofinga Bella. Après na expliquer bino pourquoi biso place nini naolobelaka biso nde bato oyo toyaka na barando na bato na biso eza biso bafane nde toboma. Boya kolobaka na biso na TV te ke Bellevue abomi théâtre, eza biso bafane toboma théâtre na bacomédien na bango moko, bacomédien oyo baza na immaturité na bafane, biso nde toboma théâtre. Ndeko moko akomi awa, oyo commentaire oyo mpe eza likolo. Ndeko moko aye kokoma awa e Nzambe na monoko, olobi nkombo ya Nzambe, olobi mpe aleluya, kofuta bato ba 100 $ mpo bafingaka bacollègue na yo. Bacommentaire eza tellement ebele ya bato baofinga, moye natanga yango nyonso eza te. Congolais aire moko tozalaka mayele. Omoni mutu moko boye abimi na internet, aye koexpliquer bino e bafutaki kutu Kingandi, bapesaki ye 100 $. Directement yo ozwi yango, otie ya solo, oconfirme yango, okomi mpe kokoma na bacommentaire. Est ce que yo ozala esika Bellevue afuta 100 $ mpo bafingele bato? Vous voyez comment biso bafan ba, ba tozodétruire misala ya bacomédien. Dans ce sens là oyo ngai naye koloba ke Abakuk to famille libota, eza biso nde bato tobebisa mingi mosala ya bacomédien. Bellevue atie video, alobi makambo na ye, tovivre na grâce ya Nzambe, eza mpona monene te, eza mpona babiju te, eza mpona bilamba te, eza mpona mokie te, mais eza mpona ngolu ya Nzambe. Eswa yo na parti nini? Parti nini oyo boyebisanga ke abwakeli Sila? Ndeti parti nini oyo nga naluka na comprendre? Po en réalité des choses, nous vivons par la grâce de Dieu. Tozobika na ngolu, tozovivre na ngolu. Mutu moko ta oloba ya oleka yebisa biso ke non, ye azovivre na ngolu te, ye azovivre na kiye moko. Mutu moko te, personne. Yaya, tovivre te mpona bilamba. Eya na bato ebele basomba babilamba cher, eya na bato ebele basomba babilamba cher, bakufa batika yango. Tovivre mpona ngolu. Ndeko mosusu ye akomi Bellevue oyo nakanaka ye mwasi mabe, alingaki aboma Sila. Yango commentaire yango yebisanga akoboma Sila na ndeni? Bozoya kocommenter babiloko oyo boza koimaginer. Bafani tozwa babiloko oyo toza koimaginer, tokotisa yango na motu. Otikala jamais kozwa message ebimeli na maboko ya Sila ye moko, otikala jamais kozwa message ebimeli na telefone ya Sila ye moko to na telefone ya Bellevue ye moko. Mais comme oyebi ke rando ezalaka, otie na mutu na yo ke Bellevue na Sila bayokanaka te. Osoki yango na mutu na yo ke ndenge Bellevue na Sila bayokanaka te boye, oyaka kofingaka Bellevue. Okutana na Bellevue te, omona Bellevue te, oyebi comportement ya Bellevue te, oyebi te aza mutu malamu to mutu mabe, tu connais pas ça. Mais oye kaka kobanda noka oactiver noka mode moko ya mafinga. Soki atie video na ye, oye ofingi. Soki atie video na ye, oye ofingi. Siko banani bazokomisa rando monene? Tala, bobetaka kara 12, eza kisi ya kara kara, eza kisi ya somo. Nga nde na nga boye, namoni comédien moko mposa mpe na bacomédien mosusu, nga atala na bathéâtre na bango te, nas'intéressa na makambo na bango te. Namoni comédien moko, nas'intéressaka na nga na ye te, natalaka na nga théâtre na ye te. Ata atie soki nini, ata atie video, soki azobina nde nini, na oleka inutile nakota natia commentaire na nga na kati. Ça me regarde même pas. Comme etala nango nga te, je suis pas obligé ya okota na kati na ye kotia, excuse, je suis pas obligé ya okota na kati na ye kotia commentaire na nga. Bofingi Linda. mpo alobi ke relève eza assure. Bofingi Bellevue mpo alobi toovivre mpo na elamba te, toovivre mpo na bijou te, toovivre mpo na monene te, toovivre mpo na ngolu ya Nzambe. On dirait bino moko au fond de vous boyebi te ke si nous vivons, tozovivre mpo na ngolu. Boyebi te ke nous vivons par la grâce de Dieu. Non, non, bobetaka makambo kara. Omoni Sila atie eloko no, obeti kara. Omoni Bellevue atie eloko no, obeti kara. Botika bafan na Bellevue bacommenter, botika bafan na Sila bacommenter mingimingi. Bango na bango mpe basala bafaux compte mpona ofingana. Normalement, soki ozobanga mutu, oyela ye na faux compte te. Soki ozobanga mutu, oyela ye na original, na original, na vrai compte na yo. Pourquoi? Parce que yo ozobanga mutu. Pourquoi? Parce que yo ozobanga mutu. Mibimisa, yaka na vrai compte. Rando eya na litomba moko te. Ekomaka so moto alobi boye boye, koloba moto aloba boye, abwaki bajeton finalement. En tout cas, message na ngai ya lelo ezaka na babakuki to mpe bafamille libota. Moto na moto agarde bande. So tobi tobanda ogarde babande, yango nde esala équilibre ya bato oyo tobengaka bastar, ya bato oyo tolingaka, ya bato oyo tolandaka. Mais so togarde babande te, esala mpe équilibre moko te. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup na bato nyonso bozalaki wana mpona kolanda biso. En tout cas, merci beaucoup. Nzambe alola pambola bino. Partage nga na Facebook, partage na WhatsApp, partage na Messenger. Nzambe apambola bino bato tu oyo bolandaka biso. Soki eza mbala liboso, os'abonner, oactive cloche ya notification et puis oaime vidéo. Tokutani à la prochaine occasion soki tata Nzambe azongi te. S'il vous plaît, komemela nga j'aime na nga te, aime vidéo. Tokutani à la prochaine, bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.